Congolais ndimaka mutu. Balobi ata oboyi mboloko, ndima ata mbangu na ye. Donc ti na mbangu ya mboloko bino bomona kaka ba aventure. Boloba nini? Disque d'or ya liboso ezali nini? Osangisa sangisa azwa ya ye moko mpo tondima ye. Sikoyo lelo tosuki wapi? Tembe yaka bwaka na tembe. Babi ntango moninga azwi sepela, ntango ozondima moninga, Nzambe mpe opambola yo. Bino bozalaka ba effort ya moninga, bozoboya yango. Soki moninga asali makambo mabe kuna, bobandi olela. Ntango bobandi olela, boye bato bayokeli bino mawa. Bosala yango ndeni? Ntango moninga osala makambo mabe, bino kuna bobandi kolela mpo mokili oloba yo nde mwana malamu. Boya mitema mabe, bosala yango na ndeni? Moto akosala makambo bien boye, sikofalakisa bino ndeti soni mpo nyonso tosi tosala. Tembe eza kaka, tembe eza kaka yaya na mboka oyo oyo ya Kinshasa te. Nyonso ezalaka vérifié. Bakati bino maboko te, bozwi deya réponse. Bozotondisa snap bato, bozwi réponse. Yaya, toata na problème te. Mikolo toaka na période ya fière, naosaka fière mpo bamakambo ya kitoko boye papa osalela biso. Nana oboya soki motema mabe te. Yaya, toata na problème soko moke te. Rendez-vous le 6, le 13 juillet, balobi Bordeaux, Lyon, toza wana. Après concert, soirée after chez LK Service, mama mokonzi, Bordeaux.